Bon, soki namona bongo, ezalaka bon, emona erefletaka palin outi outi nango école, baécole ofréquenta et puis groupe ozo évolue nango. Taka nga passé plus d'une dizaine d'années, donc ils ont reflété direct Fally. Ozomona nga nde na représente Fally mbala moko, président na ngai, visionnaire na biso. Donc eza groupe oyo euti biso. Tu ne verras jamais Michel aleka tanga Michel mosusu. Non, je suis là que pour vanter mon leader, nakumisa baprouesse ya leader na nga na ya biso. Esili e yango te moto elongoli nga bagala ba 5 arena, parce que elongoli nga bapete wana te ya ba 5 arena. Eza nango kaka bapete wana pour so tobi totiaki danger lelo na bajeune. Biso oleki bajeune tout. Oh. Mais tobeta yango te. Olingi bajeune tout. Oboko nango aleki biso. Ah, te. Ayebisa biso nga abeti plus grande salle ya monde, mais toloba yango te. Mais nga abeti plus grande salle Europe, pardon, deuxième salle au monde. Jusque là nga nabeti yango. Tolingi bango, mais tolingaka biso koloba te. Mbe ozwi, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, makambo nyonso na maboko ya Papi Gen. Tolobela vie, tolobela vie. Papi Gen, émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango. Toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te. Ça ne va pas, non. Ngai Shela Mputu, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Ngai Shela Mputu, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Yo Brondo, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala mpe kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, gumu chuchu supu. Azalaka moninga. Baninga, ntango ekoki. Papi Gene, tolobela vie. Papi Gene, Papi Gene, tolobela vie. Yo susu outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beniko Popolipo, kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, oyoka. Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Est-ce ngai naza moninga na yo to toza baninga na bango? Tozalaka baninga te, zaza totikala kozala baninga. Andro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Jaffa Kofele de Finchman. Papi Gen, tolobela vie. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazala moninga na yo te. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. Ça, c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen, tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga master no? Papi Gen, tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre, Washington grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Solas Cantus, Papi Gen, omoni yango. José de Londres, Sida Bilele, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, moi suis pas ton ami, hein. Nazalaka moninga no te. Di bayuma wana 1 euro na poche, obeta masolo ya 1000 euro kebadi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, yo oyebi te, azalaka moninga na biso te. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Opesi bino mbote partout bokodispose encore batemps kolanda biso na Tolobela vie officielle. Merci na bino nyonso, merci na confiance, merci na Washington, merci na Emile Bamba de Zurich. Bon séjour à toi na Kinshasa. Bandeko bazobenga biso partout, so na oza abonné na biso te, abonne toi. Tolobaka eza gratuit. Donc déjà naa na Italie, mboka ba yango de Casma, mboka ya bapatrice Mogroso, mboka ya bapaster Kipe Mambu. Naozala na bino na Italie wana déjà, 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 déjà. Naza wana ndo nazoyamba moko ya F Victime à la personne de Dadi Masudi. Ye aza chanteur na groupe ya F Victime ya ndeko na biso Fally Ipupa. Toyambi ye lelo, tomeka na kosolola, parce que aza na mwa parcours oyo fa betela biso. Dadi, bonjour. Ah, bonjour Papi Gen, tolobela vie. Tolingana bino mingi nani? Dadi Masudi, tolingana bino kaka Dadi. Masudi, Masudi Dadi. Non, ngai Masudi. Grand pote Masudi. Recours, de ba recours à l'authenticité. Et beaucoup plus ils rappellent kombo ya famille nanga. Si si. On a Masudi nde côté ya ba Baswahili. Baswahili oui, Kisangani. Ah, ouais. Plus côté kuna. Ah, Boyoma Boyoma. Boyoma Boyoma, oui, Papi Gen. Boni boni séjour ezoleka bien. Oui, séjour ezoleka très bien à Paris. Ah. Après ba tournée. Bozali na tournage mwa molai, hein, tournée mwa molai plutôt. Oui, tournée ezalaki tosali 5 dates. Ouais. Eleki très bien et puis tosisi yango tokomi kokanga bisaka tozonga. Italie elekaki ndeni? Italie kutu na Milan elekaki, donc eyaki parmi nalelaki yango fort. Ah, Italie. Suka na ndule, bon, après bandule tout ezalaki qualité parce que biso eza équipe moma managériale, hein. Bah, tous les concerts étaient nyonso ezalaki bien. Ça fait combien de temps na F Victime? Plus d'une dizaine d'années. Eh? Yeah, plus d'une dizaine d'années. Nazali na rara nazali, j'ai travaillé puis Dans na deuxième équipe toloba. Te, biso équipe ezalaka moko. Ah bon? Biso tozalaka na deux équipes te, biso équipe elaka moko, sauf que bamosusu bayaki mikili, yo okotikala. Et puis il faut avoir la patience. Ah ouais. Faut ozala na Parce que patience. 10 ans, 10 ans quand même. Plus d'une dizaine. Mais donc ce qu'on 16, 15 ans, 15, 16 ans quoi. Wande kovivre ndeni? Mais nando vivre parce que nando beta ndule, mais nando ya mikili te. Nabeta nanga na Afrique, tovoyageaka nini, mais nando ya mikili te. Sikoyo mikili no liboso yango oya to. Mpo ezalaki banda osenga faut koma crédible, bao banda oya ezalaki bao bazalaki crédible, hein. Bayebi yo no te, ntango mosusu il faudra temps. Yeah, oui, bakobendana mpe. Bon, après elakisi mpe te ke soki na nsima moto ayaki liboso aleki yo. Non, moi je respecte beaucoup motu même atikali po akoya mpe na nsima asalemaka mokoleka yo yaki avant, donc Ezalaka ndeni bato oyo ntango bato bayaka, bato batikali sikoyo, admettons plus de 10 ans na mouvement, parce que bamouvement na biso oyebi mingimingi ezalaka mingimingi soki ozobima ozoya surtout poto. Alors elosala sikoyo esala nde différence wana eza ndeni ntango yo owuti sikoyo, baninga bavoyageaka te, par exemple bavoyageaka kaka Afrique na bakenda mikili te, bogérer yango ndenge nini na bato? Bon, Aigle, Aigle, président nanga Fali Aigle asala eza structuré ya biso mpena oyebaka kutu te, tose mélangeaka parce que yango na biso, biso A na B ezalaka te, biso ezalaka équipe moko. Donc soki tokei, biso tu tobandi osangana mbala moko, nzembo oyo yo koyemba ye pa ye bosangana. Mais moi ba Ya divergence te, biso ezalaka te. Moi ba gonflement moko. Non, non, du tout, du tout. Kasi koya poto elakisi te ke oleki moninga atikali. Ezaka privilège par rapport ntango mosusu ya apport na yo oza nango na moment wana, mais après c'est pas fini, tout le monde viendra en Europe. Mais soki nini esali ke yo, bon, limbisa na benga terme wana, lelo esali sikoyo ke yo okóma na équipe nationale? Ah. C'est-à-dire oyo banda kopointe quoi. Bon, ça nga azalaka déjà bien mais mo nga déjà depuis Arsenal de belles mélodies nayembaka. Nga déjà nalaka. Donc déjà soki oyembaka na baalbum, c'est bon déjà. Et après naye nde poto, mais nazalaka déjà na équipe nationale wana ozoloba. Nazalaka déjà, mais après naye nde poto nazalaka nanga déjà. National de belles osala vocal? Nayemba na Lourde, Alex, hymne national, mon bébé. Tends-moi la main, mon parfum de bonheur, dancing et il rakaba. Ah, wana yo. La première fois qu'on s'était vu, on jugeait qu'il n'a comme aventurier, l'oxyne na moto. Ah, félicitations. Ah, il a télé na salut bien. Ezalaka nga me ayemba vocal wana. Félicitations. Tellement que biso oza trop ki danger te. Ah, voilà, biso Patience wana, ouais. Patience, oui, évidemment, parce que oza pembe na motu moko visionnaire, faut ozala na patience, Papi Gen. Lelo oyo ntango ozomona bajeune oyo baza kobeta musique lokola yo, parce que limbisanga déjà na apprécier ezaleli na yo, lolenge na yo eza lolenge mo biso mpe tozalaka bongo, komikiti ebele. Alors ntango omonaka bajeune lokola yo baza lolenge oyo ya yo te, ojija bango nde omona yango ndeni? Bon, soki namona bongo ezala bon, emona erefletaka palin outi outi nango école, baécole ofréquenta et puis groupe ozo évolue nango. Taka nga passé plus d'une dizaine d'années, donc ils ont reflété direct Fali. Ozomona nga nde na bona représenter Fali mbala moko, président na ngai. Visionnaire na biso. Donc eza groupe oyo euti biso, tu ne verras jamais musicien aleka tanga musicien mosusu. Non, je suis là que pour vanter mon leader. Nakumisa baprouesse ya leader na nga na ya biso. Esili e yango te moto elongoli nga bagalo ba 5 arena, parce que elongoli nga bapete wana te ya ba 5 arena. Eza nango kaka bapete wana pour so tobi totiaki danger lelo na bajeune. Biso oleki bajeune tout. Oh. Mais tobeta yango te. Olingi bajeune tout. Obokona yango aleki biso. Ah, te. Oyebisa biso nga abeti plus grande salle ya monde, mais toloba yango te. Mais nga abeti plus grande salle Europe, pardon, deuxième salle au monde. Jusque là nga nabeti yango. Tolingi bango, mais tolingaka biso oloba te. Bango Bao batuta tolo. Ah, ok. Sikoyo osali plus de 10 ans na F Victime, ozotya nzembo? Non, na signa te, mais na libre parcours na topartage mwa banzembo, bamayele, bamasa mosusu bakenda nzembo na ye. Tozwaki banzembo, mais après moto mosusu akozala moto asima balongwa déjà, mais topartage mpe nzembo, tokaboli, ye atie parti, nga mpe natie parti, mais titre en entièreté nga moko boye nanu te. Omoni, question na tuna eza sans polémique. Biso tolobela vie, eza toza mpe na polémique mingi te. Musicien bayebaka ye mpe na baœuvre na ye te, na biloko na yo moko. Sikoyo yo, selon calcul ya vie na yo, oyebi ke tovivaka biso mpe molai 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 te. Sikoyo, selon calcul ya vie na yo, déjà obeti plus de 10 ans na mouvement moko, nano otie nzembo te. Sikoyo ozomona ndeni baopesaka yo? En fait nde eza na moni philosophie wana ezalaka mingi epai na biso bacongolais. Omoni, c'est tout le monde atiaka banzembo na baorchestre, tout bato batiaka banzembo, mais baparticularité na biso lelo eza ke tosali bagrande salle ya monde. Eza mpe bahistoire eleki même banzembo. Biso nde na biso nde bacongolais ezalaka tya nzembo, tya nzembo. Problème eza te, mais c'est tout le monde akosala bavocaux, même mwana mwa adimi bobiki akotya nzembo. Mais moi, biso tobeti na basale ya danger. Moi, na CV na nga eleki même banzembo. Mais après, on néglige pas l'art. Na baintervention na nasala banzembo ebele. Nzembo eya nango, tokufi nanu te, mais déjà tozwi privilège, tobeti na plus grande salle européenne. Papi Gen, faut le faire. Nzembo motu to akotyana yango, nzembo esilaka te, mais salle wana nayebi te so ozocomprendre place ozokende. Je ne vais pas casser ma tête ke naotie nzembo te, vi na nga boye te. Naza déjà na CV oyo, même bana ya bana na nga bakoya, bakoko bakoko baoyebake papa na biso abetaka na plus grande salle européenne, deuxième salle na monde. Na bien. Bozonga boni? Déjà bozonga déjà? Toza déjà, makolo eza na nzela, makolo ya nzela déjà. Ben oui, bonga nga mpenza boye mpenza tolobela vie. Toza na plein Paris, na Saint Denis, nayebi. Sikoyo ozonga na Ben oui, ben oui. Ozoseka te. Ah. Bon, nga na Assurance nini bino bozozwa? Parce que naomona bino bozoya, bozozonga, nayebi te. Nyonso Fally azwa bango, bazoya, bazozonga, assurance yani? Assurance nini, Papi Gen? Bonga nde na mpena na age oyo natika musique. Oyebika baorchestre mosusu baye bango nyonso, oyebiki bakokima. Bakokima parce que, bah oui. Mais sikoyo bino bokima te poni? Ben parce que biso to, bon, yo moko ozosentir motu nyonso aza devant ye. Ozomona, mo sentir nano nde tosola boye waka faire anani po to, c'est bon, eza voyage, mais ekolekela te po casser carrière na yo. Nakende lokwa na retraite po mikili mpo nanga eza retraite na musique. Et puis yaki azopela boye na bato ya mayele balobaki naza zoba. Moi, bamoto ya mayele so atali mena, oh, Masudi atikali na poto. Oh, mais azoba, amayele te. Ozomona, donc naza no na eleki nga no na motu te. Idée wana no na bula yango te. Nake na retraite na age Papi Gen. Masudi, na question oyo natuna yo, eza makambo bato baza koloba mpona groupe na bino. Je crois que bovoyageaka, namonaka bato ebele bayaka mpe boyaka na bato ebele. Je crois que mbalo mpe boyebe na bato mosusu mpe ebele. Bato mosusu boyaka na bango, apport na bango ezalaka nini? Bazalaka bajournaliste, bazalaka bachroniqueur, bazalaka baporte parole, bazalaka basanjoli, bakumisi, to bazala banani? Basanjoli, bakumisi, bon, nayebi rôle wana te. Bon, en fait ezalaka ntango mosusu reconnaissance ya leader par rapport à Ntango mosusu botraversa période moko boye na ye, parce que spécialité ya spécialité ya Fally eza yango wana, ye azalaka reconnaissant. Yango moni ti lelo aza seul musicien alongwa na orchestre afinga te, parce que aboko crache place na nzete oyo ebundisi na etumba na mpakasa, okozwa ngo komisa ngo makala te. Mais stratégie omema bato ebele ebele na poto, Fally azwa na bango, azwa na bango mpona ezaka mpona neti nasepelaki, namoni grand prêtre lokola nani, Bendoson. Mpayo. Anthony Sampaio, grand prêtre lokola Sampaio, komona reconnaissance wana Fally azwi bango, me bango na poto yango na bi Fally azwi bato. Moto moko ayebisanga bino yango, ayebisanga na bosi soki wazeko so nabi mikolo oyo solingo ya poto fo kutana na Fally, eza bongo. Nous, nga naza na kati wana te. Nga makambo bongo na koloba ngo te ke mpona ya poto, parce que aza ambassadeur te. Ezaka mpo aza na audimat, aza na mwa kota moko boye esalaka bakolivre visa facilement, parce que biso bacongolais tozela moto akufa mpo tolobaki aza danger, mais aza na vivant, tondima ye quand même. Aza na kota, aza par exemple lelo bamusiciens africains bazocarburer na monde. Mais yango chanteur na sans fonction, mais doyen te, doyen. Ouais, donc grand pote Masudi quoi, doyen, doyen dans le groupe. Alors album na tobima mikolo oyo, album oyo tobima mikolo oyo, botravaille bien, namonako mpe na clip, hein. Ah merci, 207. 207. Al single, on a single chanson là, omoni vision vision. Ah, Papi Gen, bula yango yaka ndenge omonaki yango wana ekei ezwi no. Te, ekei, mais est ce que naolinga nayeba na bamayele wana kati wana ezali nini, euti oyo bamayele wana kati? Bon, eza vision aigle. Ntango bato bakolukaluka na ye kaka barecherche nasalaka ye kodécouvrir René Soso, basali featuring nde yango esali boye. Po Soso azalaki nde na Kini, mutu to akoka kozwa na ye babeta, mais ye azalaki na vision, bamonaki ye te, yaki na vision adéniche ye mpona kotengamisa mwa moke nzela par rapport baport na ye alingaka amema Papi Gen. Sikoyo ntango natuni yo nde Fally azomema bato na poto, naye koraisonner eloko moko. Fally natuni, natuni yango te, nazomona bapolémique mo ezoleka mikolo oyo na, parce que biso tu toza, je crois toza sans ignorer, oyebi makambo ezoleka na réseaux sociaux par rapport ya victime, par rapport ya bino oyo ezoleka, makambo yango ezoleka oyo nazomona oyo, soki naposani komba garçon aza koboya bino makasi. Yorobo. Comment on écoute bien, c'est compliqué, Papi, pour répondre. Te, nayebi nango mo nayeba, en fait ngai yebi kaka, mais Yorobo eza nani, paix à son âme, DJ Arafat aza ivoirien, paix à son âme, hein. Mais mondo bino moko mini Yorobo yebi ete ntola te koma oyo olatima ndeti. Ah non, du tout, du tout, Papi Gen, rolongola pe totala na boye. Donc Qu'est-ce qui se passe? Ben, je connais pas. Il est qui? Il est chanteur, aza chanteur, guitariste. Abeta guitare. Ah, chanteur, aza na administration groupe ou bien. Mais abima pa na bino kaka. Abima, c'est biso te, biso Fally abimisa biso ba chanteur, na ba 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 guitariste. Ou bien administration, il dit badi ata bien biso ezalaki administration na na maîtrise ya dossier wana. Mais personnellement na nazoyoka. Nga nayebi garçon na te boye, on se connaît pas. Naza komona na Kin, namonaki na baboîte, akoti boye, abimi boye, akoti boye, abimi boye, mais nga personnellement boye nayebi te. Ntango mosusu leader par reconnaissance amoniki apeti ye moko boye, ntango mosusu baza kokutana na ye, asengaki ye, et ça existait déjà, ezalaki depuis kala. Bato banoma mpe bato bapoto soki koyede bato ebanda depuis kala, aide ye. Après ntango akomi awa, ntango mosusu amoniki asa akomi yango, alingi acracher du n'importe quoi, mais nga na considéré yango te, parce que aza mutu te na groupe. Soki ezalaki ngai bouche ya Fally, ya président na ngai, ou bien administration na biso quelconque, nde po biso nde tokende na baabidjan, biso nde tozalaki na scène ya arena, c'est nous qui vivons avec Fally. Bato ebele omonaka baza maîtrise na ye te. Donc yango mona kocommenter makambo oyo te. Mais apparemment, on dirait boza baproblème ebele au sein de votre groupe. On dirait moi, moi, ba biloko ya mike mike mike, kaka bato bomema kaka bango ebele. Ya kasi ti ba oui, yango moni biso bato mwindu, loposo mwindu, tofinga loposo na biso te, tozo s'éterniser, tovandaka na eloko moko, tobebisa ya baninga mosusu nzela. Papi Gen, Omoni volonté nsima ya moto ya komema bato lisusu na, na poto ekodiminue parce que azomona ah, jo akosala rien na memi alobi donc azala lisusu na volonté amona ah wana mpe osala ne kaka boye ezokase bamisusu nzela. S'il vous plaît, bokokaka korespecte moto oyo. Moni nzete ebundisi oyo na etumba, eloba vie lutumba simaro. Moni nzete ebundisi oyo na etumba na pakasa, okozwa yango te okomisa yango makala. Eza ingratitude, ozomona. Mais sikoyo babi bino mpe koyemba moke, bozoyemba mingi te, baotika bino boyemba te. Toyembaka déjà. Eza makambo bato baoloba na banzi oyoka. Balobaka déjà, mais après toyembaka déjà. Biso wana moto ozoyemba bascène wana, bato wana omona bayembaka na Fally, biso te toyembaka déjà. Après, vous voulez comment? Parce que chaque groupe eya na, omoni, groupe tout depuis musique ya ebanda, groupe to évoluera selon vision ya leader na ye. Biso todépenda na vision ya leader na biso Fally. Donc nde to vision tobosaka eza selon vision na ye. Ozomona depuis sera bagrand Kallé, baTabu Ley, baFranco, donc groupe na groupe eyaka na vision ya leader na ye. Bon, d'ailleurs nayebi te soki yango ekozala mpe parmi baforce ya Fally, président na nga Aigle. Omoi teke azoplafonne ka pourtant biso vision na ye nde azomemela makambo yango, biso mpe toza na top. Non, mais nous tovanda na Fally, mais kala mosusu, parce que bato misusu balobaka, baloba makambo ebele mpona Fally, mais kala Fally, Fally bozala ni ndenge nini? Bozala na Fally yango ndenge nini? Dans quel contexte? Na ndenge kaka no, c'est-à-dire na ndenge Fally non, Fally non, déjà nde eza na biso tu nde toyabo tozalaka na ye te. Neti biso tokutana ni kaka na scène, na rep, parce qu'on n'est pas des amis, c'est notre patron te. Mon frère, Papi Gen, tomitia balimite na vie. Bato mutu tu te akose permettre na motu aza na maîtrise na ye te akoloba makambo na ye. Biso nde tokutana kaka na rep, na scène, parce que eza yango moto ezolie. Tozalaka na palene te, tokenda kodame ne baloso te, tokabola ne fufu te. Yaki yadame na palais na biso mpe tona na palais na biso, mais tokutana na rep, na scène, na avion, na aéroport ou bien na gare. Nde tokutanaki na gare ya Lyon na Paris awa, ntango tokenda kokende Lyon. Ozomona, donc okotémoigne motu nini oza na maîtrise ya vie ne te. Biso kutu tozalaka ne trop souvent na bascène, na barep, nde tokotémoigne na ye. Donc après wana de mwana mwana. Bendana neti nga eloko nayebeli kaka rigueur ya boulot. Atelemela makambo na ye, baretard te, pesa ye makambo alingi, parce que c'est un grand quand même, il faut donner. Parce que moni biso na mokili na biso tozela moto akufa mpo toloba. Il est encore vivant, reconnaissons-le. Ozomona, tondima ye quand même. Bozalaki na moko, bozalaki ne wana, je crois que aza suna bino te. Bopesa mpe bonne chance quand même. Très très bonne chance. Ntango oyokaki mo eloko ne, obenga ye mpe, oyebisa ye quand même? Non, non, na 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 moko na biso nani, ah, un des chanteurs. Non, non, nazwaki, c'est mon frère, c'est un ami avec qui on a combattu dans le groupe. Naza na te mpona koboya ye, mais biso nga souhaité bonne chance, hein. Omoni nde tovivaka na vie, motu na mutaka na vision na ye, et puis vie eza lokwa train, place omoni ke okokita. Nga souhaitaki bonne chance. Non, non, nakoko juge décision ne te, parce que eza vision na ye. Nakoloba te ke eza bien ou mabe, nayebi te. Soki topartage avis moko na Papi Gen, donc eza avis na ye, amonaki ke akomi prêt ya kosala makambo na ye. Donc on lui a souhaité toutes les bonnes chances du monde à évoluer. Donc Nzambe apambola ye. Nous, on continue avec Fally, avec l'aigle. Donc bino bozala. Biso to évoluer, on continue notre bon chemin. Voilà. Mais oyoka quand même babiloko na ye. Bon, en passant, mais non, na vanité, parce que depuis na kini tozopréparé bandule oyo tobetaki awa, tozalaki na ciné Palladio, babengango nini, Showbuzz. Tozalaki en plein temps baboulot, donc tozwi kutu temps repos te. Ntango kaka tosisi préparation mongo, toye mikili. Mais non, mpe nazwi mpena batemps kosavoure te, mais je sais qu'il fera un très bon travail. Bonne chance à lui, hein. Aza bon musicien, nayebi ka évolue bien. Sikoyo bainterdisa bino mabanga to ndeni? Ebo tobwaka bato ndeni? Tanti Mayasi, eh? Pirate Musakai, Musakai na Belgique, bainterdisa biso mabanga te. Tobwaka, mais en ordre. Okosature mpe ndule neti biso tobeta bandule ya baterrain bondo te. Eza baterrain ya baallemagne te, na soki asosa soki nini te. Eza bandule moko officiel oyo mindele banini, yo moko oyebi, Papi Gen. Ya bandule te, eh, eh, biso bandule, biso mindele bafanda, mais bako comprendre te. Oh, mais comment Fally bato baobwaka te? Tobwaka, mais très ordonné, très ordonné, tobwaka en ordre. Tosala boye, donc tosisa biso. Merci, Papi Gen. Sikoyo tosala boye, totie groupe na bino, groupe na bino, c'est-à-dire, bon, totie Fally, totia Fally, totie bon, nabonango ntango mpo bato mosusu, pour éviter bapolémique. So natie Fally na baleader nyonso tu ya génération na ye, nani tokoyebani aza lelo mpena moto ali moto ayambo? Bon, ngai, bon, ngai personnellement, so nalobi, baloba mpo ayembaka na Fally. So nalobi, c'est connu, omoi nde bana bapalin sans même toloba, oforce no pour rien te. Moninga, so alobi, baloba azovante leader na ye. Bien, soki naboyi, baloba po azoboya bango mpo na boye na boye te. Je respecte tout le monde, na respecte musique basalaka, basala musique moko bien, mais après on se connaît que qui est qui, toyebani te. Kasi réponse naka yango wana, bayebi na bapalin ke oyo aleki aza boye. Papi Gen, omoni, so nalobi awa, baloba so nakomisi leader na baba po ayembaka na ye, mais bato bayebi na bapalin, le musicien le plus titré de tous les musiciens congolais qu'il n'y ait jamais eu. Ayo musicien biso eza trop lingala, nga na okota, nga alinga kutu balingala no wana. Mission aza batitre ebele na Congo na ezala te depuis histoire ya musique na biso. To respecte na akufi te, tozoza jour akufa, mandala na maboko na nzela pa du peuple. Efali efa te, aza na vivant, to reconnaître artiste azwi disque d'or, badisque d'or certifié na basnep awa, azwi batitre ebele. Nga je respecte avant sa mort. Mponi aigle ningolasani na signe wana otyaka, otyaka ndeni? Aigle boye, kasi aigle mapaputi, aigle elakisi ke vole trop loin, apumbwaka likolo. Mona vision très bien. Eloko esalaki yango wana, eloko nga na remarka epa na ye, eza eloko esalaki yango wana, vision. Amonaka mpe avant mpona yo? Amonaka avant, mpo biloko to amona esimba ti ezosimba, baalbum na ye ba tobeti na salle wana. Wi, ngai elekelaka ngai 40 000 place wana. Bino omona yango kaka boye, nayebi te. Papi Gens, omona yango eza normal, salle wana ya Paris La Défense ezalaka blague te, ezalaka blague te, plus de 40 000 personnes, faut le faire. C'est pas facile, c'est pas facile. Mais affaire ya bavisa na bino, yo oza visa combien de Na visa bambula ebele, mais na visa, na bavisa ka nde boyebi nga mpe na nango kandi visa, visa oyebi nga mpe na nango te. Eza par rapport ya quota. Quota, crédibilité, très bien. Yo moko toyebi, faut ozala ozala crédible mpo mondele atalaka, mpo bato bamona yango ndie bablague. Faut teka mondele ayeba yo bien, et puis oza crédible. Babe bozonga Kinshasa mbala moko deux fois soki concert oyo nango, mais apparemment bainterdire. Bainterdire te, basuspendre, basuspendre, bainterdire te. Donc eza non maintenu, donc bakolever mpe lelo na butu, bako non, interdiction wana elongwe. Après tozongeli, donc yango toza, on se réserve beaucoup ya kolobaka eza to eza te. Donc tokokende kini après. Eza stade de Martyr? Eza double stade de Martyr. Faut beta double? Eza date le 10, le 10 na le 11. Mais pour il faut beta deux? Deux pas, parce que to survola ngo mpe quoi, mpona olakisaka grandeur ya grandeur. Ah oui, faut adete. Et puis biso omoni particularité ya na biso, tolinga te kosala oyo tososalaki, tolinga to relever. Donc défi na biso ezalaka par rapport na biso boye, tobeta une fois, tongi tobeta yango sur deux fois, prochainement ntango mosusu trois fois, quatre fois, pourquoi pas. Voilà, lui c'est Dadi Masudi. Tokomi na biso na suka, parce que ye bango bazozonga na bango déjà. Donc yaki. Napesa ata Pierrette, Pierrette Moussakai. Pierrette Moussakai na Belgique, Joe Masudi, grand frère propre, Lionel Kassot, Anel Nef, Gino Kaime, la cassation, Victor Aristote, grand frère, Tantine Mayasi, King Abdoulaye, ABD, merci beaucoup. Voilà, merci na bandeko nyonso ya F victime ya ndeko na biso Fally Ipupa. Bo continuer na ndeko. Allez, tosali bongo. Nzambe azala na bino. Bye bye. Nyenge Nyengeton, Mwana Paris, Zertina de Zurich, Switzerland, Odoko Gianfranco Ferre, Oyo, la musique. Yves Vogel Decibel na DRTV, Benoît Kisimbi, émission Tam Tam. Ngai konasala makasi na meka nzela ya mosala nyonso mpo ya koluka lokasa ya la vie. Motema motondi nga nde na mawa mama, nalati lipokwela ya bolingo na yo, nakotambola sai na motema te. Moi qui aime l'amour, moi qui aime Jimmy danser. Cheka. Lelo nabina wapi yo na oyo yanga bolingo. Ngai konasala makasi na meka nzela ya mosala nyonso mpo ya koluka lokasa ya la vie. Motema motondi nga nde na mawa mama, nalati lipokwela ya bolingo na yo, nakotambola sai na motema te. Weti kosata moninga soki okozonga. Sinago, Atika komila Makulusu. Magio na moyebi bolingo nalinga kobina lelo nabina wapi na moyanga bolingo. Ngai konasala makasi na meka nzela ya mosala Tonton Dingi, nyonso mpo ya koluka Papa na lokasa ya Rosa la vie. de Paris. Motema motondi nga nde na mawa mama, nalati lipokwela ya bolingo na yo, nakotambola sai na motema te. Sako Matuvanga mwana Paris. Ado Mbengani mwana Paris. Kolova Timbia. Sele Vamano de Pasco Ndinga. Alashi Vava na Londres. Michi Kitoko. Chilopeo Paps na kati ya Paris. Sampo Olema, Gisèle Nyengeton, Junafa Makekele, Sancho Kai, Yaedi Motonangenge, Patrick Buzolo na kati ya Genève, Jacques Luminuku, Jagere Jagere Mwanga na Sefa quartier Wenze. Efo Perso Kovako, Ibla Mondo, Junafa Makengele, le maire de Genève Makonda da Silva. Soumeo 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 Soumeo, Arijana Libanais mwana Paris, Yagi Bicho, Chalma Chalma, Ubacleye Ubacleye de Paris, Freddy Ngoma, Bertin Mosolo, bana Paris. Merci, merci, Tozo Koba, Seko Koba na kati ya Nkoba. Olivier Krakou, tous les grands bassistes, Jack Jackson de Genève.